Donc napesa conseil, napesa conseil na bajeune garçon lelo bazwa mbongo sika na vie oyo akola na mpasi, azwi mbongo. So ozwi mbongo, elekisa yo mayele te. Mbongo akola na pasi. Game na yo, yebaki o mokolo o mwana o papa, papa molimo na ngai. Donc tosa mbongo eleka sentiment te. Donc succès elekela o motu te. Papa station Mamouani Merveille Yamado, félicitations à toi. Donc Nzambe abatela mwana na yo quoi. Qu'est-ce que tu peux dire aussi na barumeur oyo babake mwana naza ya président? Ah, mama mwana moto ayeba kolo mwana, mama mwana. Éducation eutaka na famille. Moni soki baéduquer yo bien te, ti okóma na mbongo, ozalaka impoli, onisa mama boye, ocomprendre te. Tu vois, de biso toa bana mo baéduquer biso. Biso nga nakola bien, nga nakola na bonne vie, comprendre na fiste, nakola na bonne vie ya blague te. Et bon séjour aussi à Kenya na Mbonda, dans bon séjour aussi à Kinshasa. Aïe! Encore et toujours, l'incomparable, l'homme de Tchacho, il nous ramène dans la nouvelle saison. Profit de retour à Brazzaville, vous qui rêvez de la meilleure voix féminine de tous les temps, Cindy Le Cœur, vous qui rêvez de Quartier Latin, Bobby, deux grands concerts à noter. Le 2 septembre à la Galerie N9 et le 3 septembre au Palais du Parlement, Congo-Brazzaville. Bonjour, bonsoir, Nababoni Nyosoya Cleboa.com. Hein. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois. Na émission na bino, les news de Joyce. Les news de Joyce, ils toujours kawana pono memela bino. Ba actualité nyoso ezaka na terrain pono memela bino, rien que la vérité awa le côté des kakate. Je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman, hein, Jordi derrière la caméra. Pourquoi pas dire un grand bonjour à Madame Pichou Mangaya. Je dis bonjour à toi, Kisincho Antoine Mwana Yolo Nakata Moscou, de bonne guérison place aux Ali. Pourquoi pas dire encore bonjour à toi aujourd'hui les jeunes ports maître judoka Nakata France. Je dis encore bonjour na la section Ndoule Mobimba, Nick Cheta, Trésor Barkalos, Oliver Akela, Maître Merlet toujours encadrement. Bah bonjour place Bozali. Aujourd'hui dans les news de Dieu en tout cas nous allons mokote. Je reçois pour vous par rapport à l'actualité Fiston Yapanya. Il y a groupe Villanova de Fabregas Maestro Tokobetani Masolo par rapport à l'actualité, par rapport à Echo Oto qui na minute que tout le monde qui Maestro Fabala qui photo ya suka batika ki bango nyoso bazaki okoka. Mais en notre grande surprise tozui information mongo na tango ya lelo que Gina PMF atikali na Paris toyebi te. Est-ce que c'est vrai aussi ba Kenya ba longwa ki, est-ce que ba Kenya ba koya to komona ba na aéroport Anjil wana maloba to to zela to mona na aéroport Anjil na osinga va mona Jordi fongolela na caméra na mba invité nanga Fiston ya Panya. Bonjour. Bonjour Joss la belle. Tu vas bien? Tranquille, tranquille. Tranquille. Boni basango ya mouvement se passe ndenge nini? Mouvement kitoko, mouvement ya kitoko grand complet et je salue mon boss Maestro Fabregas, papa Moelon. Dans des fois apesi mbote bisika zali, apesi mama Terre no mbote belé, Jésus, Brian, Jeriana, Nigerian dans mbote belé, dans na CG Yves Mboyulu bisika zali, na chef Francisco Totti. Pourquoi pas chemin na Ngwari, hein? Et bon séjour aussi à Kenya na Mbonda, dans bon séjour aussi à Kinshasa. Et puis aza kina na pesa to mbote na pesa ba séjour na sondule mala mbote belé banini ndeza la kaka. Donc tout le monde pesa mbote belé. Donc Fiston ya Panya yo mona star. Ok, mona star aza star. Fiston ya Panya tokota d'abord na ba actualité toyeba ki ke bo répétera na maenda kwa Maestro Fabo na ma campagne ces derniers temps bo répéter. Surtout toi na siège tu na espace Amaryllis en face à station ma campagne. Moni station ma campagne en face na ma campagne Amaryllis za na moto bientôt là ba activité zonga moto na pesa mona Maestro Papa Moelon aye wana n'est-ce Amaryllis bientôt là ba olika ba pesa ba programme ba répétition ndenge ezongela banini. Mais en même temps, papa Moelon aza na makolo na nzela mpo koatere mboka na ye, mboka bakoko, mboka makambo. Ok, voilà. Tomeka mpo oyeba actualité moko ezoningisa na ntongo ya lelo que Gina PMF, photo asukaka ngai na mayeso yango wana, Gina PMF aomonana te jusqu'à présent. Est ce que barumeur wana eza ya solo, bien c'est faux? Eza barumeur eza archi faux. PMF aza na ye, chemin na ngwera azali, tout le monde ma au grand complet azali. Epe omonaki concert à France, non, omonaki Ville Nova au grand complet, donc Ville Nova, donc grand complet, tout le monde, donc PPRD, donc PPRD. Eseko d'abord ndeni komona retour ya bakene na mbonda, bacristel, bango nyonso bazongi na groupe. Donc plaisir à trop, talaka libota, famille, tomesana kozala ensemble, donc dans la famille tout sacré vraiment. Donc ti maso bake Ville Nova eza clan, donc babimaka te, bakotaka te, donc Ville Nova eza clan. Atoki moni villageois aza partout dans le monde, comprendre? Motu aza motutu abeta na Ville Nova aza villageois, quelque soit asala orchestre momona so aza villageois. Donc ezaka baignorance baosala wana, donc atoki wapi yango ozaka villageois. Ignorance ya village. Nga nalobeta lisolo ke mutu tu oyo aviva auta na Ville Nova aza villageois, quelque soit asali orchestre mo achange kombo boye na boye, aza villageois dans l'esprit, bakela na eza village. Qu'est-ce que tu peux dire na baactualité ya mikolo ke ndako Maestro Fab bavandaka bateki yango? Maestro Fab asomba ndako na Belgique, mais ana Kisasa aza na ndako te. Wana bato balobi makambo wana baza bamieux placé ya kodémontrer, mpo ye moto alobi makambo wana, comprendre? Oyo oyoki basongo sikoyo po otunanga. Ye nga na biso selon barumeur. Selon rumeur, parce que mpasi rumeur euti yo nde oza bien placé ya koluka oyeba mpasi rumeur yango ebetelemi comme ça. Après yo nde oyebisa, mpo nga nayebi na nga te, comprendre? Rumeur yo oyoki wana, motu apesi rumeur wana alakisa bavideo mamutu oyo alobi mpo bato basala bamona yango eza carré normal, tu vois? Donc nga nayebi na nga te, nga nayebi ke topréparé album na so, merci. Et puis maestro wana asali tournée d'Amérique, donc hein, na génération, donc monsieur moto asala tournée d'Amérique lelo. Pardon? Na génération oyo tomona. Na génération otie nani na nani mponga mpe natangela? Kombo te, ngai na génération oyo maestro mako, hein, bato basalaka tournée eza bapère na biso, bato basalaka tournée d'Amérique eza bapère na biso, père na biso baTabu Ley, baverse, baKoffi Olomide, baWerrason, comprendre? BaVelombo Makiadi, bagrand prêtre, bapère na biso basala batournée d'Amérique. Lelo oyo moto asali yango c'est maestro Fabrigas, donc aza moto ya kofélicité mpona kotumba toujours drapeau ya mboka, comprendre? Bato lokola bamaestro Fabrigas na mboka so bazalaka te, mais musique ya Congo elala me na kosawa te. Maestro apesa makambo na musique ya Congo, donc sati ke musique eningana, makili etambola, musique eningana, donc bokolala te, fo boningana. C'est curious, papa Moelo, donc nayebi te quoi. Esala mpasi te nde yo rataka nango bavoyage na Ville Nova, bamemaka bato mosusu, tomona kutu Zulu ayaka be bamema ye poto, ma yo otikalaka. Non, mare, tobotamaka jour moko te. Yo oza na jour nobotama na ngenge na yo, ngai mpe na jour nanga nabotama na ngenge na nga, donc bozwi ya moninga funa beta maboko. Jour ngai mpe na kokende, bakobetelaka maboko. Poto ekufa te, poto etika toujours éternel, comprendre? Et puis na mokili biso tu tozala baéternel te, mais toza na maboko ya Nzambe, comprendre? Ntango moninga azwi, yo kokanga motema te, konyonga te, salaire effort, toujours travailler, toujours dire mpo lobi mpe bato mpe en place. Sala effort, travailler, toujours dire. Fiston ya Panya, ndeko na oyo azalaki na groupe ya Villa Nova, Merveille ya Mado, autaki obota. Qu'est-ce que tu peux dire d'abord na mwana oyo aye wana? Aboti, nayebi te. Aboti mwa mwasi. Ah, félicitation mamuani Merveille ya Mado, félicitation à toi, donc Nzambe abatela mwana na yo quoi. Qu'est-ce que tu peux dire aussi na barumeur oyo babake mwana naza ya président? Ah, mama mwana moto ayeba kolo mwana, mama mwana moto ayeba kolo mwana. Ngai naza eloko aloba wana te, comprendre? Tu vois, donc nayebi ke Merveille aser tozalaki na ye, bafestation, bafleur lokwa bona botami, Nzambe ya bolingo ya likolo. To banoko toboyango nde nini. Donc Nzambe bolingo abatela mwana wana, apesa toujours vie. Donc voilà quoi. Ok, voilà, vous comprenez que nous sommes avec Fiston ya Panya. Balobi, moi, nalinga yo mo lobango, maesa boko ndeni. Mwana star ana. Alors toujours star, éléphant d'Afrique, tel père, tel fils. Ok, Fiston ya Panya, tu peux dire quoi bat baloba ke oza mwana Pepe Kale, mais oassuraka te na musique? Apparemment nkombo ya Fiston ya Panya vraiment esalaka succès te. Oyo bato babandaka kozela osala, okangaka te, lokola nde bafragolisi bakanga, lokola nde bapatrick Beckham baleka na Villa Nova, vraiment bakanga Villa Nova. Nini arrivaka ke maestro aboyaka kopesa chance ebele, ou bien apesaka kaka mwa miette ya chance mpona Fiston ya Panya ozala toujours na succès moko limité quoi? Mais succès ezalaka mambo ya Nzambe. Succès, moto étoile, Nzambe moto apesaka étoile. Nga na Fiston ya Mpanya, j'espère que bato balanda nga oyo bayebi nga te, je me présente encore: ngai oyo Fiston ya Mpanya, mwana star, star, le fils biologique de Pepe Kale ya Mpanya. Donc mwana suka quoi. Nga naleki ya bamami Mbula, naleki ya tonton Kabasele, naleki ya Gina, naleki ya Gina Kabasele, napesi bango ebele, Gina, Christina, hein, Gracia. Donc voilà quoi, voilà, atangi wana baza banièce na ngai, baza na Allemagne, so mbote. Naleki ya Adamo. Donc voilà quoi, Fiston ya Mpanya ye yo comprendre. Nga père na nga asala déjà nzela quand même, ndenge nde père nga asala nzela, nga na eloko ya force te. Nga na pembe na maestro, papa na nga oyo, mpo nga azalaka mauvais souvenir na émotion afani boye na raison na forme. Eza nde Nzambe batrasaki déjà, père azalaka so te, batika na maboko ya maestro Fabrigas, tu vois. Lelo nayema na bachéra sale na bafute, nayema na bajour et nuit, nayema baarme blanche. Basala yango mpe mpo bato bakoma. Nayema na ofute chéra sale, gratitude lokola kombo mabele bokolo nzatambila bana bomona tiki mokolo, kasi na ndako kombo esalaka enemi na ese mabele. Trésor Bois onedika diamant, tala nakomi okumba kifunda ya susi ya bolingo na nyokwama mpo yokomara moto e Dali Mukulu, Clet Kabia, Corinio Lagase Nzola Futeo, nema ba jour et nuit, nema ba matin chamala. Eske olingi bamemela yo ebembe nanga pise matabis ya fami nanga bazolila, oyoka tamawa ozonga o mponga wana tikala puisque mwana etike ngoyo bafami bakufa na guerre ya Est. Fani Balanda, c'était Zikoko Chikola Paris Kanga Hervé Widodo. Nayembi biso na barumba dringe, nayembi ba na rumba dringe, nayemba afintakala kokamwa te likolo soki omoni sanza na moi basangani bazolela elembo Nzambe yake po ete love namemelaki yo bouquet de fleurs ekomeli ngai sangwa mandala. Didie Mini moyebi apesi sango ebembe na ngai Mboshima Nzenza ye Trésor Boinse Dikidimbu Jema Mabongo Alino Moke. Voilà. Nani bavre le te, nga nayembi trop na Villa Nova. Tu vois, nayembi bavre le te, na immortalisa père nanga na nzembo Arme Blanche, na Arme Blanche immortalisa père so na nzembo na vocal ya nzembo ayemba na tuba tuba e mama e ayemba na Carlito, si je me trompe pas, na interpréta vocal ya ngai kutu zube naloba nini mama bambanda nazwa na mokili, baleki na bandeko na ngai batielanga mitambo partout na nzela, natikela bango libala mobali nalingaka, nabenda nzoto na boya makambo, natikela bango libala mobali nalingaka. Chires Mabiala, Stela Mbombolo, Bobo Arabe. Le vieux Michel Parari. Voilà, oyebi ke fiston ya pana okoki ovaa no mpo okomi no leader, ozwi ka banzembo nyonso papa ya bino akoma, yo moko okomo interprete yango, mpo babaka Fabregas azwa mpe banzembo mosusu ya papa ya bino abalusa yango. Est-ce que oyebi te ke biso na Ville Nova toada baleader presa fula so ndenge baleader déjà? Yo siko par rapport ya musicien papa ya bino atika na ye banzembo ya obandi kaka kobalusa yango kaka na ndenge ya kiyo. Te, ngai nde naka boye, plaisir na ngai, nayebi ke un jour le maître de la musique africaine, maestro Fabro, papa Moellon, le faiseur de stars, nde akopesanga un jour ke carte festo ya mpani asala ata mwa costume mo boye, nayebi ke akosalako un jour, comprendre. Ezala toujours na makolo ya papa Moellon, nazwa toujours formation accélérée. Donc yo yebi kaka biso. Non, otikali to otikala lisusu. Biso toza bana malamu, bana batosi, mpo omoni éducation eutaka na famille. Moni soki baéduquer yo bien te, ti okóma na mbongo, ozalaka impoli, onusa mama boye, ocomprendre te. Nakomi na mbongo, aza impoli. Tu vois, donc biso toza bana mo baéduquer biso. Nga nakola bien, nga nakola na bonne vie, comprendre. Na fisto nakola na bonne vie ya blague te. Nga nakota personne makambo tu succès mamutu, comprendre. Yo omonaka éducation nanga ti lelo nazalaka bien, donc nakomanquer motu respecte, comprendre. Yo omona lelo moto asimi mbongo ame impoli, bifinga. Akomi impoli, bifinga. Voilà quoi, comprendre. Donc napesa conseil. Wana ndeti nani? Napesa conseil na bajeune garçon lelo bazwa mbongo sika na vie oyo akola na mpasi, azwi mbongo. So ozwi mbongo, elekisa yo mayele te. Wana nani azwi mbongo akola na pasi? Game na yo, yebaki oyo mokolo, oyo mwana, oyo papa molimo na ngai. Donc tosa mbongo eleka sentiment te, donc succès elekela yo motu te, papa. Donc voilà quoi. Biso epana succès eleka ya motu te, wana nani? Te, kaka napesi conseil na bajeune oyo oyo Nzambe azopambola, bakoma na bambongo, akoma na bozwi. Ntango ozwi yango, yeba kotosa yaya oyo azalaka pembeni, anda kopesa ata mwa 100 francs ya tumbaku. Aza musicien. Nazoloba, napesa nga, nazopesa conseil ya la vie, tu vois. Libanga ezwi ndeke toko koseka te, tu vois. Donc napesa conseil neti nga nde nazala na bavie Michel, comprendre. Donc ofanda bopan obuki na Carré Club, vie Michel afuki otatu bouteille ya jubi, namona yango, tu vois, parce que Na kati oyo maloba te, je voulais d'abord te dire, lelo polémique ezoleka entre Bina File na maestro Fabo, mais selon barumeur, selon bainformation oyo biso tozwi, parce que eza bainformation moko ya vrai ke bozwi bamusicien ya Bina File baya Villa Nova. Biso tozwaka misa bato te, bamisia baza bamisia na biso. Bamusicien nani? Bamisia ozotanga, bamisia na biso bakendaki nde kokota epai ya yaya na so yaya na bango te, so aza yaya, so aza leki na zoyeba te te, comprendre. Végéta aza masa oyo nayebi depuis Angola ti ayaki Kin, azalaki na Villa Nova, comprendre. Eza ndenge kaka ke amoni, donc akende pa ndeko na ye moboka, aza neti pa ndeko na ye mpe mape ekweyaka na nzete quoi, tu vois. Donc voilà quoi. Donc voilà, Clémence peut-être, so Clémence wana petit na biso. Oui. Villa Nova. Mais eza orchestre na bango, papa aza wana, papa Molon, Villa Nova ya Dieu dedans, comprendre. Ala Nzambe mikolo babenga papa Molon, babengaki ala Nzambe, donc eza papa ala Nzambe. Azala problème motu te. Et voilà, tokomoke mpe malembe malembe na suka ya émission na biso. Wana ezalaki vraiment droit de réponse ya fiston ya Panya. Alobi bakende na ndako ya na bango, donc bazala bamusicien ya Villa Nova. Et voilà, fiston ya Pana, deux questions mpo tokabwana. Maestro Fabo azoya, boprépare nini? Ndeti nini bokoyamba ye? Ndenge nini bokokende na bafan na bino nyonso na aéroport, ou bien koya ne kaka normal? Ah, obligé ndeti nga fiston ya Mpanya boye, donc bato balingaka fiston ya Mpanya, faut surtout tokuta na aéroport, toyamba papa Moelon. Donc ekorater kutu te, donc ekorater te. Donc papa Moelon faut aya avec à l'honneur, parce que aza force ya musique Afrique mona Congo. Babi yango wana bobeti générique esimbi te, mais na YouTube ba 1 million de vues, 2 millions de vues. Wana tolobi yango, wana tolobi yango, mais bato balandanga bayebi ke bayebina, bayema, babina balama mwelo na bulambala elia bango trois sacs ya makala yaya e dere moka nkoni bazokoka te, bazonyonga, tu vois. Donc mingi olobela te. Bavillageois, bavillageoise partout dans le monde, Fisto ya Mpanda, mwana star ye mese na bino, nga mpe nalela bino, naa toujours wana, travail toujours. Papa mona azoya, mouvement ezonga toujours. Donc nde Bamusicien sika toyoki mpe su yoka bamusicien ya Robinio mpe su bozwa yango, bino bosisi ozwa bamusicien bato nyonso, mais bino mo nde boa na kati kuna, botikala na bavoyage, mais bozobakisa baninga mosusu ya libanda. Villa Nova eza grand mouvement, toboyaka moto te. So oyebi bulo na yo, mayeso akozwa yo. So yebi bono yaka kende poto liboso ya pani asikalika. Eza problème te ya makambo, comprendre. Nzambe moto atrace akobonga ya moto na vie, tu vois, mare. Donc napesi mbote bato alingaka Fiston ya Mpanya, comme Cédric de Baforme na Katanga, grand prêtre Stone Mukendi, babi Lubumbashi minute na maboko na ye. Stone Mukendi, Fiston ya Mpanya ye pesa bambote be bisika ozali, Stone Mukendi de Baforme. Et puis pourquoi Mon numéro de téléphone, parce que nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis un grand merci na bino nyonso bozalaki wana mpona olanda cleboa.com. Fiston ya Panya, numéro de téléphone, bambote, message na bafan nyonso, parce que bientôt là papa Moela na Kinshasa. Ouais, numéro de téléphone eza +243 81 27 44 046. Donc moto arejoindre nga numéro yango na WhatsApp, moto, donc c'est bon quoi. Ok. Et voilà, merci Fiston Yapanya pour Bibiso. Voilà, je dis encore merci derrière la caméra à toi aujourd'hui. Pourquoi pas dire encore merci à Madame Pichou Mangaya. Je dis encore merci à toi Steve. Pourquoi pas dire encore merci à Kissinger Antoine Mwana Nakata Moscou. Je dis encore merci à toi Jordi les jeunes pour Maître Judoka Nakata France. Je dis encore merci à Bino Solingaka, Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Ngana Bino Tukutene émission Sika. Bisous, ciao.